Bonjour la famille. Inosmi déjà appelé Azako Bima Namboka Azoki Nelibanda pour na kosala ba travaux de finissage y'album naye et puis Bamboka o Azako tangela bino nde sika kosala ba clip oyo ko accompagner album naye. Bande konanga obosepelaka na musique ya sika, musique ya bien, travail kitoko, ba qualité artistique ya Inosmi. Bo s'abonner na chaîne oyo, bo commenter si vous en a commentaire. Bon like ce beau CP na vidéo au salanga kitoko trop. Depuis un moment donné, Inosbi déjà a lancé campagne ya kopé sa combo et album combo déjà essayé bimi toza pe na sortie inédite ya album deuxième album ya Inosbi o ko bima kala mingi te sortie ya Inosbi sika lelo azo kende na poto mboka mupaya akosala tournée ba clip na ye na Dubai na France akene pe na Allemagne akosuka na place yo toza kobenga Los Angeles na États-Unis esika nini akokutana na ndeko na biso Rick Ross oyo azalaki na posa ayemba na leader na biso mukolo Afro Congo International lelo Rick Ross akoti na masuwa akopartager ba savoir faire na ye yena Inosbi et puis Inosbi akosala directement ba clip Yaba nzembo oyo bakoyemba na bato États-Unis na États-Unis alonkiras azana Jason Derulo oyo akoparticipe na album na ye azana Jennifer Lopez oyo akoyemba bazape na mwasi oyo Ciara deja ba dévoilement makambo za ebele Inosbi azokende deja na poto ko finaliser ba clip ya bato wana oyo bakoparticipe na album na ye donc na États-Unis akozala ba place de daire pona yebisa bino Inosbi azana posa ya kuluenda kute na États-Unis po deja ye moko asomba nda ku États-Unis donc azako ya pona kufina kusala ba clip ya makambu ya ba muziki na ye makambu za ebele eza ebele eza ebele l'homme oyo azalaka na ba surprise ebele l'homme oyo azalaka na makambu ebele oyo ya ko surprendre batu lelo ayele biso sika makambu ya world azo kende sika ye akoleka na France place nina kosa la finalisation ya album na ye deuxième album na ye et puis akozua pe temps ya kosa la ba clip na ye na batu lokola ba Dadju ba tozoka pe mettre Gims za na kati album donc makambo ekozala ebele ba clip yango ekozala ekosalema na France mususu pe kosalema na Allemagne ndenge toza koyoka mususu pe ba okende tina Dubai pona ko présenter kaka ba qualité ya musique ba son ba image ya bien na ba melomane o balinga ka musique Joel Ndelo na niveau ya nini ya Angleterre na pesi mbote ya tro yo moko yebi oza griffe ya solo depuis tongo na pesi Joel Ndende membembe na niveau ya Finland kuna sika zali bo bino batu tuko bo sepelaka na la bonne musique na za ko beta na ba porte na bino bo la muka bo fungola misu bo fungola matoi Inosbi azako yana makambo ya sika Inosbi album ene ya liboso toyoka kibiso nyoso tomonaki ba kalite na ye faso ayembaki azalaki neti alingaki apresente asala pe biso plaisir ayembi album mobimba ye moko me na tour oyo amoni ke non azana eloko so ya kuprouve na population te eloko ya kuprouve na biso eza lisusu te eloko ya kuprouve nango sikeza kolakisa biso pe ke asololaka anglais azana bato oyo basololaka anglais ayebi pe français ayebi pe swahili donc mélange balangi wana nyonso ekokota na album na ye ya mibale mélange symbiose ya bato oyo ya bato États-Unis ya ba Amerika symbiose ya ba français symbiose ya ba swahilifone nyonso wana akosangisa yango mayele wana akobetela biso bombe oyo biso tout okozala nango d'accord comme toyebi ba savoir faire na ye ba savoir artistique na ye ba performance na ye azalaka nango et puis ba créativité oyo Inosbi amemela biso na musique eloko akobangela pena eza te parce que toyebi ba capacité na ye na ba savoir faire na ye et puis soki bobosani bo kanga likambo oyo mama na biso mama mukaji international Rebo Chulo pe akoparticipe na album ye pe kote kuna aza komitika te aza kobongama aza kopreparer pe makambo na ye personnel parce que ye pe aza chanteuse aza na makambo akobimisa kala mingi te na miniti oyo aza na Dubai akoleka pe na France et Belgique mpona
sala toujours ba clip lelo ba boy makamba tellement que ba sala trop na Congo ba sala ba clip ebele na Congo bazana eloka ko prouver li sous soutenir na mboka Congo ba lakisa na monde comme inosbe lakisa batu ba chukudu na goma ndenge ba velo na biso ba moto na biso traditionnel ezalaka lelo sika ba lingi ba memela sika ba congolais pe makambo ya sika ba parce que nanu côté clip to ebi ndenge batu wana bazalaka Inosbi avec ndeko na ye HB Achille Balume bat mutoyo ayebi pena besoin ya batu ayebi nini batu bazana ngo posa côté bilili côté image to mona ka ngo mingi era sala ka ba album to mona ka et pa papa ya vie na biso légende ko felo midi pe to mona makambo ebele ndenge ya sala ka makambo ezala et pa eri chota nabe donc eloka ya surprise exacte ya ko de surprise ya ko décevoir monsieur kozala te parce que qualité oyo HB ko memela biso na album oyo e kozala qualité ya sika d'ailleurs na minute na ngina lasse appel na ndeko na nga Achille Balume mukolo bilili na Congo lelo numéro 1 meilleur nani ba réalisateur tala makambu ba Nigeria bazo sala moi sur lokola nani aya star moi si wana baba vieux baba fireballs back album back clip baza ko bimise za qualité Achille Balume ba qualité clip wana eza blagité donc biso pe tozo zela ba image ya sika structure ya sika modèle ya sika ya ba clip makambo ko tanda na wana eza makambo ya kala Inosbi aza mutu international afro congo eza international Tina batu lokola Rick Ross baza ko luka bakota na mulongo ya Afro Congo International ce n'est pas donné à n'importe qui alors ba clip otoza ko zela na maboko na yo ndeko na biso Achille Balume Achille pe sa biso makambu ya bien lakisa bango ke oleki bango na mayele toza pe na mukolo ba beat jizo ndenge obete la kabiso ba makambu ba yope ba meme ko changer makambu tende ko biso toza batu ya Afro Congo toza na style na biso o to impose na mboka ya Congo to impose ngo na Afrique mobimba soki lelo na ba niveau ya ba nini oyo ba Hollywood inospe kende ko vibrer na yope ba pesa yo parce que Afro Congo za tempo unique pe original lelo ekomi international alo bome mabiso bana na nyona makambu ya basebe ne wana eza makambu ya Inosbite Inosbite za mutu soki akei makambu na ye azo ke nango na sans amike za laka pe ye moko na Afro Congo international yango to benga ka ye Inosbite mkuu wa moko alors bino batu oyo bolingi Inosbite bolingi makambo na ye nao na mini tcholo avant na continue na video na ebite soki boza bokendeki ko nini ko streamer banzembo parce que na ndeke na tona za kosolola Inosbite aza na banzembo na Spotify Inosbite aza na banzembo 60kg baby est ce que bino boza ko streamer banzembo wana bola kisa ke Inosbite aza leader charismatique na Congo, leader incontournable, incontestable. Inosbite, c'est un musicien oyo, aza un des musiciens les plus désirés na musique ya Congo, un musicien incontournable, incontestable. Ni ti ba niveau ya ba États-Unis, baza ko bele la combo ya Inosbite. Il faut que la congolais po onier makambo wana. Il y a les gens qui ne comprennent pas la qualité artistique ya Inosbite. Il y a les gens qui doutent de ba prouesse na ba force ya Inosbite. Mais bino ba tubo ebi musique. Bino ba tubo comprena déjà idéologie ya Inosbite. Bino ba tubo yoka ka ba musique ya Inosbite. Boyebi de quoi Inosbite est capable. Inosbite ayemba. Azo yemba, pe azo continue ko yemba. Inosbite aza ko fisala ba performance ya kilo, ya makasi ko leka ba vie ebele. To yebi ki aza jeune yango, tozo mona makambo wana epa na ye, parce que ye aza nanu na makila ya moto. Ba performance ya ko sakana te, to mona kiango na Madeleine, to mona kiango na GB, na stade ya GB. Faso Inosbite aza ko se metaforze, eza ko yemba, eza ko bina, bozo sentir ke actual activité mutaza actif na podium eza makambo kolala la laté
Na meni chosi kabino bobo linga ka inosbi. Bino batu bosutona ka inosbi. Eza la bagulua, ba wario, ba spiritas, ba villageois. Miziki ya ngoyo. Et puis miziki ya ngoyo ya mutu n'importe kite. Mesye oya yembaka. Fabrikas esikaza ayebi bakalite aleki na ye inosbi. Et Richie Sikaza a eu ma qualité artistique et a eu ma qualité. Ba vienne a eu le cola ba kufiolo midi, ba eu ma qualité. Ba fait regola ba eu ma qualité. Alors, bino na fali pou pape bi ma qualité ya inosbi. Alors, bino ba oboza serein, côté ba qualité artistique, côté ba force ya inosbi. Bo kende déjà, koza la pre, ya ko savoure musique na ye. Mutu oya kozala pe pre ya kozala bongisa deja mbongo na oyo kende kosombe la nzembo. Ezana ba oyo ba nga kostrimete ya ngi kosomba na nzembo mobimba. Ba nzembo soki ena album e kozala au moins 15. Eza tolo buto pe sangwata 20. Na kati ya ve chanson yozo zwa mbongo yo kende mela masanga ba $20 ba $30. Na $30 wana eza deja album ya mobimba osi o telecharge. $30 o telecharge album na yo. E pi o komi noka koyoka kayango. So ki poza mtu ya kanda uke o sabone kaka na ba Spotify wana. $10 par mois. Ozo yoka kaka inosbi chaque jour. Ozo telecharge ye. Ozo yoka kaka ye. Ozo streame ye chaque jour. Wana ndebo kutoko ye ba force la bino ba griffe. Sika na pesi bino defi. Bino ba griffe. Nani oyo ndeko nanga Jose esikaza na France na pesi mbote bino ba vrai amour ya bonne musique na pesi bino ba mbote de partout ba oba zana Canada ba oba zana États-Unis bino ba tuzana na Europe wana mobimba boyi makamona za koloba bozala déjà prêt ya streamer album ya sika deuxième album ya Inosbi wana ndeto koyeba ba qualité sika ba te belé album ya liboso ezala ka moi ja. Mais tout le monde a dit quand même, Inosbi, il s'est débarqué. A Pessibi, son album, album, yango, et Kepena Musika, Banaomi Campbell, Bazako, Bina Yango, et Betty Sepe, ba tourné, à Kepena, tout le monde, ba tourné, à Kena, na ba Côte d'Ivoire, à Betty tourné, à Kendekiti, na Poto, Kobeta, à tourné, à Zokeneti, na ba Tanzanie, Bazako, Bengaye, grâce à l'album, Yoana. Grâce à l'album, Yoana, Inosbi, à Betty, ba tour. Et puis, ce qui corona te, nde asali makambo ebele, mais lelo sika toza sou na tan ko lobela makambo wana te, toza nde na tan ya kozela sika. Après deuxième album, il faut Inosbi apese la biso baba surprise. Nete asala ki surprise ya Madeleine. Olympia toza kozela ngona aneoyo. Olympia, mbula ebeta te biso toza na Olympia ya Inosbi na 2024. Après album, tourne deje ko bandela na Olympia de Paris. Olympia est simplement symbolique pour na bastard minene. Donc Inosbi après Madeleine azokota Olympia de Paris pour na ko présenter deuxième album na ye. Et koza la moto bino ba kongolo koza na Paris wana, o koza na Belgique, ba ya Londres pe. Bosala fierté ya koza la na mwana lokola Inosbi bokende ko nini ko soutenir ye na Olympia. Bosomba nzembu na ye et puis ba nzembu wana nde bokende ko yemba ngo na Olympia. Bana Suisse bokende bobosana teke mwana na bino za wana azana posa ya soutien na bino. Génération ya sika, mupepe ya sika, makila ya sika eza Inosbi. Mwana wana deja azwa ba benediksyo ba tuibele. Mutu, le premier musicien wa sala na ye fiti. Ye ba musicien ba vie ya minene. Vie na biso Werason. Après sa, eke na vie na biso nani Koffi Olomide. Donc azwa jena ba benediksyo ebele. Lelo to mwana ke na ba podium avec legende mususu Awilo Longomba. Donc c'était monsieur oyo aza aimé par le papa aîné, aza aimé, aza soutenu par ba vie oyo deja. Bah, il y a la musique. Bango tout baza ko tche la jeune na bisona nani nini miso ke c'est lui qui a le symbole. O muta ko mema musique na biso lobi eza Inosbi. Alors soki biso ba melomane, biso ba congolais, to tiki ye to kosala erere munene parce que musique na biso eza na posa ya mutu. Ya eza na posa ya guide. Les jeunes leaders, les jeunes guides, les musiciens les plus talentueux, l'homme le plus désiré, l'homme le contestable, le contournable Inosbi azoya na album na ye ya sika deuxième album. Bande ko nanga na ko soukela awa.
bino ba tu bosepela na emission oyo bobo sana te ko ebisa inosbike toza serein tozoze la album avec maboko mibale ngana za la ka parmi les 5 premiers ko télécharger album mobimba donc na oze l'album avec demain ne konanga Achille Baloume tozoze la ba image ya qualité gizo ne konanga yi tozoze la ba beat ya qualité ne konanga biso prince pe le manager na bosanité Yom de mutuku memela biso inos biska ba place e beleska toko savoure na niveau mondial album ewana. Toko linga toke ne susu na ba SOBIT ya Itazini ya New York ewana. Inos biya beta lisusu kuna. Toko sepela pe Madeleine mususu ezala. Toko sepela pe nini Olympia ta ezala mi bale. Paske na meni choyo lider ya generation oya zako mema miziki. Eza Inosbi. Soki na Itazini bazako lobela Inosbi. E pourquoi pas nous les Congolais tous à la fierté ya mutu lokola Inosbi. Pourquoi pas tous les Congolais tous à la sima to supporter to soutenir jeune oyo azako sala fierté a jeunesse mobimba. Symbole ya réussite na Congo lelo eza Inosbi. Symbole ya détermination na vie na Congo lelo eza Inosbi. Pourquoi pas to soutenir yete. Ngam tu na bino Gilma Simuyomba ya bato toyote. Bozu wata ya kusavure Inosbi. A plus.